jour na bande ko na biso balanda chaîne na biso ya Deborah Dimonga o ezo cartonner na YouTube. D'ailleurs so yebi no chaîne lo tetongo le ko kima maloba Persistia Lopez au cliquer au benga Mama Lopango ya RDC. Bon lelo vraiment to elibino elo moi ya bien oyo ezo pesa biso mutu passe ba mal à la tête en français. Donc tu es la histoire au balobi la fille à cop ba la fille qui ja ba fille ba kenda Dubaï la fille à lokolo pepele ba fille ba zwaka donc elle que la biso et comment pesa biso passe na motema na ba biso to sambela biso ba tama rombi ba réputation biso comme kende mabe yanga na nga mo côté la bengele bino garçon hein boyebi garçon aloba trop c'est la ka ayi bon to pesa bino combo na quoi. Dans hier azala pour les garçons poche oui les garçons poche ne va se comprendre dans tout le bara du Cambo pour essayer biso passe. Bonjour maman. Donc quand est tout le bara donc toujours garçon trône toujours à quitter sur le terrain maman le pango ali fort maman le pango ngai pona ngai ba biso problème est route peut-être pas amso mobile netinga na sa boué maman sinanga monta et moi fanda mbishi bien siko après entanga le moi ya na biso leki nanga pa mutu mo pe na epike bakie ba sa mam na bango après nga lembo maman na balote maman na kobala iti yango mona bozo kosa na tete bandaka mabala po anini bozali ko bibemela bimo malédiction neti bongo kitoko te so na pauvre na sa pauvre poni pe fio ki sa cop poni bon ba fille lelo ba ça la cop pourquoi dans un kabelo abo katina masoko azwa kende système à Dubaï la fille qui jet tout ba WhatsApp ba TikTok d'abord mon naie donc ala tara bien ada fille moi bien ce qu'on a vraiment personnellement mais aussi en passe au moins la fille pena andimi na ba ça aller partout c'est bon excusez pour la terme bon excusez pour la terme moi la fille moi li ba ça ba partout fille mon corps bi mala 5000 balles bon peut ça sur exemple $2500 na $2500 il fallait pas dans l'économie to a créé mon entreprise naé moi l'autre boutique ni mon boye ko la bon té yo zambon wala saki kabelo nini et puis bon on a so mabilo ko na ko ka c'était randola tango après 2 jours ça ni ateki à la après que sous koluka hein ya to conseiller bien nga surtout na beta c'était donc bon ça là bon parce que to ko condamner bino pénalité il y a des filles bazo souffrir ça dépend quand oui pour la plupart bana mabe mingi basala marambo ça mingi bazana ba bonne vie mingi ba parana ba sembela mingi ezake marambo ezake normal la fille mususu a souffrir ka bazali toko bateke ba on suka ba souffrater ya ba souffrance pe na wa souffrir azali mais tant c'est le quoi il faut en avoir idée tant on a kena salon on a zuma $2500 voilà et $2500 pour le kotika parce que bon même la garçon malédiction totale ngaso bongo bana yebate hein ozam na fille mobi pe fille na sala mi fille cop mais fille que piaka alobi anazaka la figo mais tant obi manaye oyo so bi malanga nga pe sus na hip nazar garçon da chéri na mena da na chéri na mobo de kufa ma bien kesu kuna suna bimine donc malédiction ezo partager le quoi singama tembeni yo mo ba vie na biso ba jeune et simba te ezo simba lisute to komika okolela mobele ngo aluka msala nzambete wana za kama nzambete zali kama biso moko eza biso moko nanu ya ba ndeko baloba eloko nyonso o ba sala la mokili to sala on avec but na kena seli sumu mo o na wi sumu o to na so mbongo na nga peut-être na kena sina chi malgré tout bongo ata na chi dim et le mais na sina peut être pas na biso hein moi vi mo ma bébé za nini bo sala ba cop wana mama mais o kende pa na bango musika te ya ka pa na bango o tali vi na e téléphone o tali e bona nzelo tali pa na bango o bate ezo concorder te nga so na sa mabe na peut-être nga sa moyibi na yiba no linga psuna yibi na mapso tshaka ba periki bo tshaka mikolo no linga pa so ba be mo no jo oyo aoyiba l'arme ta ba ndikolo ba saka popo yo o iso monga mabe o yibi eloko wasana ngote pe o so manonga saki ka ba restaurant ville e bo magala ngoya ya okokanga photo tshi wana photo comme umula ba oyiba pe téléphone photo be kinango o beti pe lisolo pe to wanga ni ke to moni pe le wana te tant o sa maka photo sala na conscience to sambelaka to yibi ke nzamba azali ya les paniers circulent encore ko wela na hote ya nzambe e umela meza kitoko moni ya nzambe ya kitoko makasi so zela nzambe mais auto zo avec des minutes ozo bebisa moko neti ko sangana ni mama lobi ba tuki ba bibali tuki be 6 tuki be nyoso wana nyoso mabe
okufa na eloko moko bato bozwi yango pete po ani po na via kasi tolanda bato te muna mutu azala na banzi na ye il y a des filles où ba obimana ba bois dans du vraiment pesi libele ne pas mboa tete ya moni mondo bango pe ba koma pe mboa o to ka ba bango koma pe mboa bango moko moni mondo Nathalie vidéo mo bien donc ba chepe na chaîne soki chaîne ko ye won na bala pe mboa ngo oyo mboa nzamba salaki mboa ya mutu toyeba kite bato mususu peut-être catégorie ya secteur nzamba na meka osaba peut-être toyeba kite asala nonte na sala na likaku mutu neti mboa pe oba catégorie bazali tondeni nzoka soni fi omona akomi le rôle mboa azotambola akomi osama le rôle mboa nete batangi la ngo et comment ba institut batangi la mambo tondeni mabe makasi mama la mabe makasi un peu si bana senga biso ba fito za la patiente. Attention, mobile na waza le côté poza kan économie be bandenga robomba ko économiser boza ba conseil no mobile comme ça mobile no camarade na yo ko ka sonte le wa mninga te kabelo ndeti nga ba kamina na lock na boy kasi pa ninga za abwa kama fio le kolopete so bino wa fio le kolopete oui Neli côté ma de waza mbongo na été ya malembe a part vie au vu muswezali tongo kufelo bana ngo ya Rachel. Maman Van Diana la Paris à Landanga ya nanga la le bon ngo à part vie au vu monsieur donc kufa okoleka na jugement siko oloba esiko libabe ngaye nani o ngai kanenga mobi makolopete yanga ba lokolopete fiancé biso na nini mama ozo fiancé biso na nini mama sa lokolopete a republier kaka la TikTok WhatsApp bamona mais yela ndala bandaka mabaya yanga na moni yo iPhone 50 soki mama na bwaka mina loksi bwaka mi bo restaurant nyoso so nini to kolobela bino na ko lukato omoni bino yo ozika moni yo ozika yo garçon yo kanga na yo kama bino ba garçon pe obi ke fi wana azana ye mutu mobo ya ba cop akina pa mbali na ye azwa bambo mais yo zo bimanesco na bitu na pena question na profiter na poser question ba fi na pena bo considérer ba po bala ba to za ka juste bon mama edilt yo ke cop na yo na bi ke mama adilaka nga oyena la to kaboli nga to nga na bana si mbongo nga natala moi sa cop na bala te mena go boso na mangamlo so na sola pona nga moni bozwa mayele na ngani na sala nga bien boye moi si da komusanga moi bien moi coin moi nini moi beauté après na si bala na nga siko na chola ndako na nga po melanga bututu na chola ndako na nga po elanga mama benga na kufa jamais o mo so bala te o mo so bala te o mo sa cop otika mo sa cop otika ikia il faut zika pote kala ika yo kaya donc et puis makbino ba fi akop conseil musu na pesa bino donc o sala ba vina wana ko lukate mobele yeba baby ke wana na mbongo tele za nze mo musicien mo ba yemba za ngo ba kel banga te mais papa na za ministre te mama yo na ba mbongo bele koto zwa kato yebi te na ba yebi bino ba garçon de ba yebi ke ozalo mutu mo ozalo pauvre mama bino na ministre kala mama kala za kana ngo normal mais lelo to comment comprendre lelo bele comment fier di lo ko ayebo emo na mo balendeni kopé yate marché yate parce que kala za ko bongo son mais que comment ngo bongo au mona ba garçon to chaba fina ba stati na o chote posa kitoko pola kitoko te na o chote na o marchande o tom tom mona te fi boy akop mère yandeni papa comme d'habitude nazoki ba Congo likolo na bino botika ko to tolia minutes nga mona fa be pia kata 10 ezate mutu mwasi bana stati na ngabwe nga mona chele au prix ata 4000 to 3000 na bike 10% na nga ezali pe 10% nga bana zo pe na bike mombonga bo fort ezanga te mombonga ngulu moi ya koliana avate mo police ngo le rakito ezanga te poni po bino monde bolingi yango bino monde boya ko luka biso bino mokonde tangu yo lukanga ite nga na marchande te sinon maman na sepeli vraiment ma non so ilikani mais Torosik ça bon peut continuer toujours tant que toye nga na belle ba trône nyonso na vana na trône nyonso eza la trône ya yo pasteur na ofanda eza la trône yo fille garçon na ofanda so makasite ozika orozika. En tout cas merci beaucoup na ki bolanda biso boyoka en tout cas boyoka vraiment si je na biso o esa biso passe mais et si li TV que tant que ta rara et la chaîne
calculer la minute. La minute c'est déjà ici. Mais tu continues dimanche, tu as éviter de bien un peu la base. Na préféré dimanche tu as la garçon, na fille parce que tu débattre en haut. Bino pe bon commenter, bon loba, bon pesa ba idée na bino, bon pesa ba sujet na bino, bon pesa biso et c'est to za ba faute berrer bo ebisi bino. O pe bino histoire à bino le sujet OK. Bon moi qui était sujet moi ça bien, bon commenter, bon s'abonner et ça